UDPS viva! UDPS viva! Parti au pouvoir viva! Peuple conscient viva! Parlement debout Senga prière viva! Fatime! Fatime! Tobetele maboko makasi. Yango moni par rapport ba mesures bazozwa système oyo ya bakambiste efesila nulle part au monde un individu aye na voiture mobimba aye na dcs7 plein na mbongo mbongo mpe ya biyeka ya sika na bachasse soki tomitunaka mbongo wana eutaka wapi apres babiloko bongo na mituna question baservice role ya baservice ya nani parce que soki olingeli réseau wana hotel de ville ye moko nanu aza na bakambiste na ye so barecette esalemi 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 o 100 million bazwi mwa 20 million batie na kese ya leta oyo etikali 80 million bapesi bakambiste aza na besoin dollar ayebisa nini ngai napesa ata na 28 ntango ya koti sur le terrain oyo te na besoin dollar ata 26 5 ou bien 27 kamisi osala nini abandi kolukela dollar ntango azoluka na twa likolo mbongo ematasani ma oyeba baministre presque bango tu bana bapratique wana moto akoso te bakoya boye ayebi bien soki naye na mbongo wana na banque centrale bachange ngai bakotuna nga mbongo wana euti wapi abengi kambisa na ye jean jacques tie où yaka na mbangwa yaka na mbango ya mangi eteli ye ntango aye azwi mbongo wana dcs plein na mbongo azwi apesi na besoin dollar beta yango shosho ntango oyaki sur le terrain ata moko ezalaki 25 telemi aza yango dans les besoins akopesa meme na 27 parce que nulle part au monde makambo tomona awa tomona yango un individu otala be bambongo plein na motuka bambongo ya sika na bachasse parce que bato baza la base eza régime passé te na régime oyo bazali na régime oyo baza tala ebele na gouvernement oyo babimisaka mbongo na bazwi mbongo ya bafranc apesi bakambiste azwi mbongo ya bafranc apesi bakambiste parce que ndenge makambo ezokende oui kabila bazosabote mingi baza na gouvernement bango mpe bazosabote ebele bazosabote comment basociété minier bino boye bozo exploite minerai na congo mais bango lokola baredevance badroit efale bafuta na gouvernement congolais boboya kofuta yango apres ministre ya mine ntango le conseil des ministres osouleve point wana mais c'est grave eza na bato misusu bayadini te baza bakonzi nga tolonga na conseil des ministres epesa yanga kanda oyo bazoli kofuta badroit te papa yo uti mboka na yo omoni président eloko amoni yana botswana botswana bayebisi ye bien à part minerai à part or toza eloko mosusu te ressource mosusu eza te yango tala biso ndenge tofonctionnaka soki awa président amettre en pratique te toza na échec na échec parce que akenda botswana balakisi ye ndenge baofonctionnaka à part yango bakisi mosusu eza te eloko esali botswana etongi botswana ezalaka minerai sikoyo ba potentialité congo toza nango ebele mabe eza nini organisation eza te soki moto akomi ministre ya mbini oyo ministre ya portefeuille ye bango akomo facilité bato ye mpe akotisa kopa carré minier oyo portefeuille akotisa kopa carré minier mama adele igf alobango bien bakiza ye mpo na bacarré minier eloko ya 50 millions bango bateka ngo 25 millions ndenge mpe na kati ya cop parce que tomoni oui crise mondiale ezali mais nulle part au monde eloko ekozala 44 000 ekomi 52 000 jamais soki otele bambongo mosusu oui omoni ezali mwa 1000 francs ekomi mwa 1200 1300 moto asentir yango te motala beloko asaki ya loso de 44 000 à 52 000 papa ata kutu biloko ozwa ascenseur mais ascenseur oyo biloko ezwi eki odela vous pouvez imaginer moto ake asombi biloko aye na biloko ntango aye nango asombi biloko dollar ezalaki na to ya 22 ntango ya ye dollar ekomi 23 500 ye azo matisi biloko motela biloko na valeur ya 23 500 sans tenir compte ntango nakenda kosomba ezalaki na 22 mpo nini suivi il faut créer bastructure na niveau ya ministère économie euh, mabe ozala nini majorité bazwa na baministère soki aye akoti na bacope ntango akoma olia mbongo oyo ezalaki asala essentiel abosani na yango parce que oyo toomona awa eya sabotage eza vraiment sabotage. Eloko longo 44 000 ekomi 52 000. Papa, eloko soki ebakisi 6 000 likolo eza ebele, ata 2 000 eza ebele. Ntango tooloba totala baparamètre nyonso, eloko nyonso emati ata 3 000 eza ebele. Oki otala boye, eloko ezalaki 600 francs, eloko lokola savon 800, bokoma lundi samedi ekomi 1000 francs. Parce que sotali nini, gouvernement baza la base ya mabambe ebele. Boye mambe chante tipa azalaki clair, ministre bakangi kambisa na mbongo afalaka 150 millions, 200 millions de francs congolais. Asite koma ministre oyo apesaka ye mbongo, mais baservice baye basala arrangement, basongisi batiki kambisa na mbongo wana, bango bazwi part na bango. Parce que eloko mosusu eboma mboko eza baarrangement politique. Bakangi mutu boye, arrangement politique. Bakangi mutu boye, arrangement politique. Parce que toi c'est trop. Biloko emataka, mais ascenseur oyo eza yango te, eza yango te. Otali fufa 1000 francs, mituni question ote 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Biloko mpe uta nango babandundu baba Congo eza bataxe grave te, mais eloko nini osala babiloko ekoma na baprix wana? Mona moto ateka prix na ndenge na eske na fufu eza mama dollar na fufu. Ntango yo olongo ezwa fufu na bandundu, okisoma na dollar, masango na plateau batika osoma na dollar. Papa Fumutoto asengi gouvernement bafungola misu, asengi mpena gouvernement bafungola misu. Abi sabotage moko eza ya makasi. Basupermarché basala barecette na bango nyonso, so basali basali basali, baregarde pendant un mois. Ntango bagarde pendant un mois, batali mpena boyeke non, ekomi ntango mosusu mo boye, ntango mosusu 100 millions de francs congolais. Babengi bakambisi na bango, baye bapesi bango 100 millions wana. Ntango bayoboko wana marché to toujours ya likolo, bango dola esali nini? Ezwi ascenseur. Mpo bokosala no baréunion, ata bosali 1000 réunion, il faut koyeba problème ezali wapi. Kosala réunion ya problème te, ata bosali réunion, ntango bozoyeba place maladi ezali te, yebaka tokosa sortir te. Soki lokomi tina babenga baexpert ya libanda, c'est que makambo ezomarche bien te. Babenga baexpert ya libanda, problème ya dollar oyo ndenge ozo sincère yango te. Eloko ezalaki 44 000, mbala moko 52 000. Eloko ezalaki mbala moko mosusu 22 000. Oyebe mbala moko tala bakabi na bashop banda obeta na 24, bato nasomba boye 28. Surtout moto wana oteka crédit, otobe 1 giga 3000 francs, lobo oyebebe 3500, jour wana oyebe 4000 francs. L'état, il faut aza responsable. Oyi bamembre ebele ya gouvernement bazo aide mokonzi ya mboka te, so bakomela beaucoup plus baintérêt privé, to se vole te. So mabe babomba yango te. So omoni ndoki, belela ndoki. Raison bakambisi eyebani, eyebani nulle part au monde moto akoya na motuka boye plein na mbongo, plein na mbongo, abe mbongo asikele victoire, bapake bambongo boye ya sika na bachasse. Moto atania bapake boye na bachasse. Idps viva! Yango leta koma aza leta, biso totombolaka mongo na biso. Il faut bazwa bamesure moko ya makasi. Phénomène oyo ya bakambise, so aleka na hypothèse, balesaka basi, balesaka bana avant ko bakambise baza lelo mpe yando osala. Il faut boma réseau wana nyonso. Oyo atie 26, oyo atie 27, ome mpe moyiba policier azolekana, moyiba policier azolekana, so akomela apese 500 francs, aleki na ye. Ok, ntango ozolekana omoki oyo atie 27, papa panza tableau na ye, kanga memela, memela social. Bango bakomema te te, balekaka deja chaque samedi, azwaka 1000 francs, azwaka 500, akokanga na ndenge nini? Idps viva! Idps viva! Bato bazokinda mpe bato tolobaka yango bien. Jour bazokondane bato wana, procureur azalaki clair, elingi koloba te ndenge tokondane bango epekisi biso tocontinue komene bankete. Toyebisi bino bien, lobi bazalaki clair. Banda bakondana bajeune wana ti toko bamokolo lelo, lobi bakangaki deux Chinois. Deux Chinois wana, bango baza bacommissionnaire. Yo fandi, yo kocommissionnaire bandako. Oya bafoiti bango bacommissionnaire ya baorgane des Chinois, role na bango eza nini? Bango baloka bacommissionnaire oh, oh. Balobi bien, bango baza bacommissionnaire. Yo ozoluka bacommissionnaire ya bandako, ya bamituka, bango baza bacommissionnaire ya baorgane, parce que balobaki bien dossier oyo ntango baauditionne bajeune wana. Après quelques jours, bakangaki jeune mwana Bandal, même na TikTok ezoleka, aosangana na bosa mbongo ali likolo ya mbeto. Après bayokanga ye, batuni ye leta asala no nini, asengaki leta alimbisa ye. Bato ya oza liboma, oza ndoki. Ntango bakangi jeune wana, azalaki clair, biso tozwaka toye. Ntango toye na ye, eza na badocteur oyo tokopera na bango. Omona boye, docteur atonga 3 niveau, docteur atonga 4 niveau. Omituni question, opération asalaka ndenge nini, na salaire ya combien? Ok, ntango basala opération wana, il faut aza spécialiste, bazwa mpenza bachirurgien, bayaka aye na bamatériel, adetecte soki barein oyo eza bien. Soki eza bien, sala opération, baobeto anesthésie te, mpo soki olali barein mpe olala, ozala na cas normal. Ozotala bango bazokata yo. Ntango bakati yo, basilisi, baza na bamachine oyo basala nini, bakonekte na barein mpo eréanime barein wana. Babi mingi baosepela mikolo barein ya basi na ya bana wana. Sala information, bazwi ntango baauditionne bachinois wana, c'est tout un réseau. Babi bien, na commune nyonso bareseau wana ezali, à part awa eza su makasi na niveau ya Katanga. Yango mo nazali na baregret makasi na badire ya Patrik Muyaya. Likambo mosusu mpe fa koloba, il faut ozala na maîtrise. Ntango ye aleki, alobi ke non, batikali komona te, mais bato baosala ko babi ke non te, tosalaka yango. Toya komona bapeti mosusu bakangaki ya Bandal na bapolo na ye ya ye ministre. Soki eza bongo te, ministre provincial ya Lubumbashi akibi mpo na nini? Ministre ya terrain provincial akibi mpo na nini? Asenga okatanga, asenga autorisation akende vacance na mwasi na bana États-Unis. Mwasi na bana bakei, ye alingi akende lundi, mais bayebi basouffle ye ti lundi wana bakokanga yo. Bakama moto abimi zamba, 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 asati mpe na Zambie. Baya kokanga baresponsable ba DGM na ANR, batuli bango question. Avant ministre abima, aza député, il faut autorisation. Ti aleka na zamba wana, alakisi bino autorisation, autorisation ezala te. Baya kokanga ANR, bakangi na DGM. Ministère public asengi bakondane bango 10 ans. Samedi bakangaki papa na mwana, mwana mwasi, papa na mwana, mwana yango mwana mwasi. À part groupe wana baisaac oyo déjà bakangi, bakomi deya 43 personnes oyo bakangi. Parce que yo olingi nini? O te, basali bakati procès mabe. Il faut, parce que ntango nde bakangaka mutu, ntango baauditionne yo, ntango bayaka na audience publique nyonso, baloba yango te. Mpo papa Chaka nde aza wana, soki batiaki nkombo na ye ka ndenge aza na rang boye, akokima. Ozonga ndako, totala soki azongi ndako, bakokanga ngai mbala matula musi aza. Tika justice esala mosala nango. Moïse Katumbi lobi akomi ya Kinshasa, melo naseki nini? Ntango akomi mbala mona MONUSCO, asengi yango na baséjour na ye, MONUSCO esécurise ye. Akomi lobi mbala moko ake na MONUSCO, asengi na baséjour na ye, abi MONUSCO besécurise ye. Bayambaki ye, bayokaki demande na ye. Samedi mobulu ezalaki makasi na siège ya Ensemble na Kitambo. Bato nyonso bakangaki, batikalaka tala motu moko te. Motu nyonso bakangaki, l'État congolais afuteli yo transport, ozongi na ndako na yo. Mais bato oyo bazoluka eza na si oyo aye bango mikolo koya ozala disposa justice, eza Peter Chani, eza na moko wana batangi baana mwasi moko ekapinga oyo alobaki bamemaki ye na logo ANR, batie bachasse logo nde batiaki Chebeya. Ti mwa ANR azalaki wana, azalaki mécontent, azwi information wana, apesa yango na point CD. Yango babi komi olobaki bongo, oya kotémoigne, olakisa ndenge bamemaki Cheribo. Okende, balakisi ye bachasse, baétouffe ye. Papa, tala niveau bake kozala na mwana mwasi mo baye na ye. Biso tokɔtaka yango. Somoi président asenga mega, pesa mega, koyimayima te. Megi olesa ndako na ngai te. Mwana mwasi balakisaki wana yango ayaki kocontredire mwana na ye. Papa, mboka eza mboka maboma. Tolandeli bien mwana mwasi yango moto ya Bandundu. Me balobaki bien leka Cheribo okende. Tokoti boye moto ya Bandundu. Aza marié, mère de 5 enfants. Tobimisi na photo na ye nyonso na collation ya mwana na ye. Wana bakasi nga exoso. Bake bazwi bazwi mwana mwasi wana te bima yo contre ye. Famille ya Chérubin balobi bien bayebi mwana mwasi wana ha te. Oyo mwana ye azoloba bino bolingi ondima yango te. Procureur ayebi motu nyonso oyo akangaki photo oyo aza na image ndenge abaki Chérubin appartient na cour constitutionnelle aya na image wana baopea 5000 dollars. Tala niveau hein, tala degré moto azo témoigner audio top Congo atiaki wana. Ngai moko nazoya namoni kulutu na ngai aparke na parking ya sika ya cour constitutionnelle, topesani ye mbote, bashege baye bandi osenge mbongo mbala moko namona bapike mwa pembe ye na bagarde présidentielle bandi komenase ye, bazwi bakoti ye bakende. Ngai na banzi olanda nalandi ye bon, yo olandaki pendant 20 minutes mpo yo filmaki te, mpo yo okanga foto te. Tala sikoyo moto yango ntango azoloba biloko wana asali kaka audio po ayebi ke soki otie face bakorécupere yo. Deuxième suspect akangaki ye samedi. Procureur alobi bien, boza motema. Président Félix aza sage, ayebaki soki toyebi enquête biso moko moto andimela biso te. Afrique du Sud aye, Belgique pa ye bayesi bato ensemble. Soki bolingi bopesa bato bakota na commission, tozosala mix, bango mpe bakota parce que assemblée nationale mpe kozala, sénat mpe kozala représente, bango mpe bakota. Yonga ba déclaration oyo boye oyo boye babomaki ye banda banda babi bien bakei sur le lieu, batuni bashege oyo nyonso baka libanda wana, babi toyeba mbula tomona fi wana na cour constitutionnelle te. Sikoyo tuna bato wana na cour constitutionnelle akende kosala nini, bayebi te, kaka koloba babomi ye, babomi ye, babomi ye. Tipo alalaki polo ya FRDC, ayebi yango déjà place akimi mukwa atelemi ko ye pomba liboso ya seb Tshilombo, yo tokolakisa yo na IDPS bakokanga ye. David Lomatakele akimi français, bazwi ye bazongisi yawo. Donc bato elobi procureur so oza likambo ya koloba te, fanda nie, parce que bato babosanaka WhatsApp nyonso wana aner ezali bakoyebake motu te baye bazwi Chérubin. Nafingi kulutu na ngai te, sona repose mpe aza ta danger moko te, azopese te, aza grave te. Akobuske moto oyo Moïse akobuske président Félix te, moto oyo Martin Liboma, moto oyo moyiba Matata Ponio ebosco Chérubin nyonso ya nini. Chérubin samedi alingi asala point de presse, déclaration officielle ke non, alongwe na assemblée. Oyo nyonso Moïse aprometa ye, so alongwe ministre, ngai na kopesa yango double, atikala kopesa ye te. Batali be samedi wana, soki totiki aloba akopanza, parce que parmi bato oyo bakabala ebele baza kosala ensemble, ye akomaki mécontent. Basali réunion, fuite ebimi 2500 jr bima likasi yaka Lubumbashi, démonstration de force. Batali boye ndenge jr akoti Lubumbashi, azotambola bien, bien armé, bachar de combat bayana nyonso. Major wana alobi bien, soki yo oza na intention na mabe, soki yo oza makanisi na mabe, yeba na nzela na yo okutana jr, parce que bato wana baza na carte moko bien planifié. Toyebisa bino bien, Fati beto aza ya Nzambe. Baplan nyonso baosala, papa ya kuko babima na poisa. Makambo Museveni alobi na ta normal, Museveni akoloba yango te na ta normal, akoloba yango te. Azalaki clair, bato créa ADF eza États-Unis d'Amérique. Kabila pendant mandat na ye nyonso azwa Nord Kivu nyonso apesa bango, boexploite babois minerai nyonso, même na cacao, mpo yoyebi no kaka minerai bois vert oyo balamba balamba mpona kosala dollar euta na este. Museveni alobi bien, abi ntango basigne basigne baprotocole d'accord 2009. na CNDP 2013 abesi nga Museveni nga azalaki na bakor wana. Ntango bazoyokana commandement na niveau ya Nord Kivu, Sud Kivu à 49% commandement militaire eza na maboko ya Rwanda. Nga Museveni nazalaki te. Ntango bazoyokana bacree ba, la police frontière ezala mix Rwanda apesi biso mpe topesi. Ntango bazopesa wana moto akoordonne yango azala rwandais. Museveni abinga azalaki te. Neuf frontière ntango bosigne baccord oyo Rwanda azalaki kocontrole, est ce que nga Museveni azalaki na bacontrat wana? Parce que président s'est décidé, biso na Uganda efo otya mire bango kote na bango, biso mpe kote na biso. Museveni abanga nini? Chaque année nde batekaka na Congo bakota 600 millions de dollars, 600 millions de dollars chaque année. Dossier Monga Chouchou, mais Museveni yango alobi aza clair. Ntango ya bomi na niveau ke non, bazwi bapolisier na Rwanda, baye kotya bango basala awa, bazwi bango na Rwanda, baye kotya bango basala awa. Landa landa nini bakor na bango wana, baadministrateur territorial nyonso bazala barwandais. Tomoni yango te, tomoni yango. Grand frère Ruberwa, administrateur territorial na Minembwe, soki même na Nord Kivu, Sud Kivu, so président Félix ayaki te, elingi azala dégâts. Oyeba chef du quartier barwandais, baadministrateur territorial barwandais, partout okende barwandais na barwandais. Moto afandi alamuki abikaka président Félix akokoka eloko te. So ozozela gérer mboka oyo na baémotion na yo, na baagitation na yo, akogere selon ye. Il faut otala pendant, avant et après. Alingi amona ye pusana boye, mona ye yango omoni mpo na bango eza bakongo basinya ozwa Nord Kivu opesi Rwanda. Alobi bien bambo barecette wana nyonso, soki meme na baressource financière okuta yango ekota te, parce que apesaki bato wana bozwa na bino, bino bobénéficiaka. Okende ofida botie Rugwiza akufi, awa apesi image oyo te, bakundela Goma une heure, balongola ebembe ekoti Rwanda. Kwani abo père na ye lelo kooloba na yo bayebaki bien. Nga Mozitu tozongiselaki image wana oyo aloba aye bango azala devant la barre, eza bashadari bazala devant la barre, eza bapapi papi ntaba, so papi ntaba bango to bazala devant la barre. Topandi permanence ya PPRD, bango bakei limete, tokoréagir coup sur coup na butu, batumi permanence na bato na kati bakufa. Parce que il faut oyeba eloko moko, audio moko ebimi, chef d'état major ya armée rwandais azosenga na barwandais vigilance ya makasi, azosenga na baograde armée rwandais oyo baza na Nord Kivu, Sud Kivu, ntina Ituri, abi fo ozala prudent mpo mikolo ekoya bafrontement makasi kosalama Nord Kivu, Sud Kivu, ntina Ituri. Soki okata président Félix place afandi mambo wana, Rwanda abosana yango te, ayebi ye. Ntango audio ebimi, chef d'état major ya armée rwandais azoza bamilitaire rwandais baograde, il faut ozala prudent parce que mikolo ekoya Nord Kivu, Sud Kivu baviola kombe kozala. Ntango baélargir tarmac ya port ya Bukavu, mpo na nini? Aéroport. Aéroport mpo na nini? Parce que baotyango base arrière ekozala wana, parce que biloko oyo tosombi, tosombi yango te mpo efanda te, tosomba mpo ebunda, mpo ebeta, mpo eboma bato. UDPS viva! UDPS viva! Armée na biso, le mal eza nini? Trahison nde eleka ya makasi. Contrôle kaka ya moke ya contrôle biométrique, eh? Présence physique bomoni na troisième zone de face ya Kisangani, exemple bato 40 000, mais l'état bisa moko 40 000 personnes, bato baza 10 000, bato bamonani présence physique baa 10 000. Sikoyo basala yango presque Congo mobimba, boyoka badege ezala wana, parce que badétournement eza na niveau moko na armée osakana te. Ntango mele yango président oza oui to attaquer Rwanda, mais tali boye, okoattaquer Rwanda na banani? Bokoriske bino na bino bobetani masasi po ani tema infiltration ezali makasi. Ntango tio azoloba bango na parade de la vérité, yoka momesana, ata bato baseki omemi. Bato bakosoli omemi ndenge ozomema yango, mokolo mosusu okoleka. Touti mosika, tozala confiance ya président Félix, volonté, détermination, aochange makambo. Ayaki palais du peuple devant magistrat, bolandaki éclair. Eza na bamagistrat ebele, nayebisi bino bien, parka Njili, parka Matete, Kalamu, Gombe, papa ebele bakolela, bakolela. Moto abomi mutu ape 800 dollar, obimisi ye. Moto ayibi ya telefone, asali 5 ans na prison. Grâce présidentielle, moment oyo tobosana yango nano. Grâce présidentielle eza na esika te moment oyo, parce que baprofita na moment wana oyo. Grâce présidentielle, bazwi bacriminel, baglisse bango. Mais moto ayibi telefone, ayibi eloko ya moke, asali eloko te, balongo te na babe, bakende ye boye 5 ans na prison. Mais moto abomi bato, 700 dollars, 800 dollars, balibere ye. So otali badire ya président Dieudonné Kamuleza, ntango azwi parole, mama Rose Mutombo, président aotia bango pression, parce que bato bakosala justice ya makasi eza bino au Conseil supérieur de magistrature, nayo ministre ya justice. Yango mpe baposte wana mpenza, mpo na ngai, fallait bapesa ngo nde Luzolo, fallait bapesa ngo Luzolo. Mama wana, so otali mpena boye, aza mpena l'efficacité te, fo apesa Luzolo. Luzolo aloba bien, 15 milliards chaque année oyo ebungaka, papa, zwa, epesa ye. Comme yo oyebi réseau wana, zwa yango, récupere biso mbongo wana. Kabila ntango atia Luzolo, bashadar bakenda. So otie Luzolo, tosila lonka, longola ye. Bashadar bakenda, bakabila, c'est bien. So otiki Luzolo, tokosila na kokanga, longola ye. Bazo balongola ye parce que otali justice, justice congolaise esala bosoni. Tala dossier eza na bondeko, boopere mwana bayo dekufa, longola mwana barin, bake na dossier na niveau ya parquet ya Matete, bakangi bamédecin, mais bake baliesa mbongo, bapesa ba liberté provisoire. Chaque bato bazalaki souple, ba ONG bakenda rapport wana epai ya procureur, procureur yo okomela bango, so balibere bango, bango bino bozwa fin temps. Touti mosika, toza dans les bons, parce que dossier oyo bayebi bien, francophonie ezwa na mboka, il faut tocréer sécurité. Mozitu aloba yango, yango tovivre. Kinshasa ezalaki boye te, ekomi moto abimi, soki aye te boye, bomobanga mpo nini? Enlèvement na enlèvement. Yango l'État azwi décision, chauffeur nyonso mikolo oya, l'État fo ayeba yo, adresse na yo, ofandaka wapi, apaki chauffeur osalaka nini. Bazwi badonnées nyonso te de ville, bapesa na la police. Balobi su boye, taxi nyonso oyo ezobula, foto na yo chauffeur, moyeba bamanini na taxi wana, na mopanzi oyo kuna, foto na yo chauffeur ya monene na portière wana, parce que eza bamesure ebele bazozwa. Mais oyo nyonso ozwi na fuite, chauffeur nyonso ozobula, foto na yo moko ya monene, kote oyo bambi étiquette ya vignette oyo batia mopanzi, kote otie foto na yo. L'État congolais azo identifier tous les chauffeurs, baza déjà siko balingi bana olandela mutu tel aveni, bayeta te, azalaka mutu tel aveni boye, azalaka wana. Bamesure bazwi, mais bamesure mosusu ezobakisama. Semaine oyo nyonso eza semaine mwa turbulence, parce que babouclage ya makasi kosalama na tous les communes, tous les communes. Ndenge bazali na Bandal, na Gitambo, nde nalandi wana babeta na 4 communes mbala moko. Elo asepeli nini? Chaque descente na bango, soki la police aye, Kasongo azali, soki GR ezali, so GR pa ye au grade oyo aza kopate équipe wana, ye mpe aza sur place. FARDC bango mpe bazali. Donc soki bakangi yo kuluna, ntango yo ke na photo la policier, GR ke na photo wana, FARDC bake na même photo, babeti même baorganisme nyonso baye. Donc bango tout baza na document wana, parce que bango na fuite moko na niveau ya la police. So bakangi bakuluna, so bakei na bango, bazala miso, basala nini? Babombi, banégocie, opesi mbongo, balibere, opesi mbongo, balibere. Mais cette façon, tali bouclage ya Bandal na JR na PEM, bango tu bazalaki. UDPS viva! UDPS viva! Alunga boni akenda komona bato ya Cour de compte, alobi bien ye moko. Mosala eza makasi, faut batravaille partenariat, batravaille collaboration. Babengisa mpe fio nani Mabi Mulumba, ye mpe azalaki. Balobi bien, mbongo oyo la police congolaise azokotisa, bango baza capable ya kosala mambo ebele mpo na la police, mais tandis que mbongo wana ezokontinue kokende na baposhe ya bato. Bapesi exemple, basouciate bamoto kolala 200 na moto moko, 2000 francs, 2000 francs fois 200, 1500, merci, fois 200, et ça combien? Soki na district lokola Funa, eza combien de sous-ciat? Tobeta machine, tous les sous-ciat wana, mituka ezolala, bamoto ezolala. Abi te, tokoki koévolue bongo te. Il faut otya moto na moto na esika na ye. Yango abengaki Cour de compte, baya batravaille collaboration. Eloko basengaki, balobi bien, président asomba 2000 ketch mpo na la police, mais 2000 ketch ya nzela ekenda, eyebana te, bakabola yango. Yango mikolo ezoya, IGF il faut asala mosala na ye. Il faut toyeba baketch wana ekenda wapi. UDPS viva! UDPS viva!